Sango bandiko balandi ya kukuta mnosu mkolo mwalelopu ya kopesa bino Sango ya lukota ya lingala watofungoli ya ngona kwa yusa mnote Mokambi ya Asamble Nationale mwana mboka Vital Kamerhe Ayamba kibongo bandiko ya rezo parlementaire de la décentralisation et de la déconcentration Oye kambemi nantoma Joseph Bangakia Nango webate lisanga liyelikelami Pwe ya kolandela mambi matali processus ya décentralisation Na kate kolo Congo démocratique tolanda bo laibwa sango na Florin Benga to kalukole Lyoko limpinga ya sika ya bakiremi beko to nouveau réseau de parlementaires uti kobotama na katia palais du peuple pe bengami réseau parlementaire de la décentralisation et déconcentration tina na yango ezali ya kolandana tina te processus ya décentralisation ile kanako salema na ndenge ya malamu katine kolo Congo démocratique Mokambi alisanga main Thomas Joseph Bangakia ayebisaki yango epa ya mwana mboka Vital Kamerhe président bureau définitif ya Assemblée nationale ili kwa yambaki bango uta palais du peuple kulandisa mana règlement d'ordre intérieur ya Assemblée nationale Joseph Bangakia oyo yaki elongo na limpinga ya bakeremi beko nantina te bako kakoyebisa na président Vital Kamerhe te lisanga la bango lisili kobima Yangu ezali lokola laboratoire esika makanisi ya malamu ekobima na maimatali décentralisation. Joseph Bangakia akobaki pona kolobate likanisi ya bango na nzela ya mosala bakosala ekopesa nzela te bakambi bayeba kozala pene pene na bato bayeba zali kokamba bango. Sili bakumei mopona miyarungu akobaki pona kolobate ezali na litumba linene te rezo ena eyeba na kotiama. Na kati ya institution oyo zaka na lotomo ya kotra misali ya mbula materi ya ekolo omaloba maye Vital Kamerhe atonda ki bango boton depuis ayebisa ki na bango te ye azali bongo na mosala monene ya kosala pona kotombola République démocratique du Congo tikatu ebisa na bino te réseau yango sangisi bantoma ya bana mboka ba ministre ya kala ba ibatali décentralisation ba gouverneur ya kala ba ministre provincial ya kala Mpe bankumu ya mboka. Nasang mosu bandi kwa nandibwe bate na litomba ya kalolenge nini ya kokolisa kobate la mamalamu ya bana mboka nde salakiste. Vice premier ministre, ministre ya interieur, sécurité, décentralisation pe affaires coutumières kwa bongo na kosola na ambassadrice ya kolo États-Unis pe boko ba officier ya la police nationale congolaise ba yoti bongo kozala na séminaire na ekolo Chine. Tola ndabola yubwa sango na bilili biye. Ambassadrice école États-Unis de Colissi Tamlin ayambe makimokolo moya mardi 2 juillet 2024 na bureau ya vice-premier ministre ministre intérieur sécurité décentralisation pe affaires coutumières mon amboka Jacquemain Chabani bosengel ko ebate masolo ya mandeko baiba balé et ingele kimingi penza na kolobela likambo etali renforcement ya programme à formation à la police nationale congolaise sima ya kolongo ya bayi MONUSCO na kati école Congo démocratique Pona kotali sate, ba pulusu ekolo Congo démocratique, ba sengeli kozala na bisaleli, tope dispositif ya malonga, pona kozwa tope kosala mosala moye, bandeko ya MONUSCO bazali kosala ya kobate la tope kosekurize, ba na mboka banso ekolo Congo démocratique. Sena likambotali kobate la ba imboka boe bate, se mokolo mwalelo ya mardi 2 juillet 2024, mwana mboka Jacquemain Chabani, akobaki lisusu na kosola na boko ba ofisye ya la police nationale congolaise, ba eba oti kozala na seminaire Nekolo Chine, na o etali malakisi ya kobate la ba na mboka. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toko bana sang mokolo malelo na kobisa mnote année scolaire 2023-2024 yeba kibongo na kosuka mokolo malelo po ya bayekoli ya bitelo ya CP ya ntei talatina bapani sang batambola ki na bioko bitelo yengu bama kondi kincha sapo na kotala ulenge nini makambo maselima ki mokolo malelo toka lukule na bilili biye Sanza ya sambo mokolo ya mibale mobu ya nkoto mibale na ntuku mibale na mine Na etande mobimba yekolo Congo démocratique malakisi ya bana esuki mokolo ya lelo Tarantina kamera na biso kitaki na commune ya Masina Mapela epai wapi tukendeki kotala ndenge kani ba yekoli basuki saki malakisi na boye moko ya bakambi abeta kilokole pona koloba boye lelo tokomi na le 2 juillet oyo leta alubakete tokanga classe na le 2 juillet
ata mwa malili ezali ba mingi bazana nuko dela sokini tokosa la proclamation lelo to tondi bino to sepeli na bino po bo pesa ki biso bana po ete tobate la bango nzambe mpe asungi lelo mokolo na suka bana oyo bazozwa konje po bapema bazonga na le 4 septembre. Na sima tokenda na komini angaba epai wapi mokambi ya CS La Grâce yepi azanga ki malobate yuka ndenge alobaki ki bien tozere l'équipe bien tozongeli penza ba programme nationale tozaka ko clôturer kona te le 2 juillet ko sepeli mais ba difficulté ko kutaye na mweza ka pona ba bilete to futi ba mbongo mais tozu ya ngote la vie va bien être exaltée, tu peux pas me battre à Karambongo, na babie des vacances. Donc l'État bon sa place. Mouloulou ya bosu ki si malaki si neko le Congo démocratique pour na bane ya primaire et souka ki malamo penza netande mobimba ya République démocratique du Congo mingi penza nengumba mokonze Kinshasa. Kole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango mosusu bandeko banani bwebate secrétaire général ya lingomba politique e bengami mouvement des démocrates congolais MDC na bokuse mwana mboka Maurice Likuo Bolangala beta kilokole pona kolobela mibu tuku motoba na minei ya lipanda ekolo Congo démocratique azalaki wana na elobeli ya lola kinyamba toka lokole mboka ebere na munyere mwa ekolo Congo démocratique ekwe na maboko ya badongolo mission M23. Maurice Likuo Bolangala, secrétaire général, ya mouvement des démocrates congolais MDCO, ya mwana mboka Gabriel Mokia Mandembo, na lisolo li azalaki na yango longo na biso, apesa ki makanisima ye, mpona likambo liango na lolenge loye. Moi j'ai toujours pris cet exemple. Tala lokola ndenge nga na zalibo. Na yebi ndenge nini tobotamaki, na yebi ndenge nini tokolaki, na yebi ndenge ce qui se passe dans notre société. Lalo yonga so ki tope na zui nomination. Donc, il faut baya koye bisanga tala ke peuple a ko souffrir. Mais moi-même, je viens de là. Moi-même, j'ai vécu. Moi-même, je connais ce qui se passe. Qu'est-ce qu'on doit encore m'apprendre? C'est la même chose au loko landinge ya bitumba. Oye kole kana est. Nani yango oyo penza yebi yango te mokonzi yango nani oyo yebi yango te. Donc il faut topé sa yo conseil tout le banot que tala kanyaba lunga tala bona boy. D'ailleurs bato yo même ya est wana bango moko batindira kinga liste oyo ya bamboka oyo ba M23 bazui yango plus d'une vingtaine. Bon nyo soto wana il faut que ba yebisana bakonzi. Mais bakonzi yango alors role na bango ezali nini? Puisque bazwa ka pouvoir indépendant au salisa ekolo. Et non pas pour que on se servir na ekolo po na okoma millionnaire. Mais eloko nini? Qu'est-ce qui nous manque biso penza? Awa soki tope na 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 kundoli par exemple lokola makambo tozala ki nango na deuxième république. Est-ce que biso tozala ki ko vivre ba situation ya ndenge oyo? Na kanisi soki parle ba tokamati ba exemple ya ba guerre de 80 jours oyo ba pesa kutu montagne oyo wano oyo ya colline oyo wano oyo ya Bensek nini la route de 80 jours et 80 jours oyo anezali nini si bitumbe sale makita ngo tozala ki agresser na ba gendarmerie katange zoyo ba utaki na Angola et soki kaka 80 jours et maréchal Mobutu ye moko était à la tête de ya ko diriger ba opération sur terrain. Nous avons plus de 100 000 hommes de troupes. Puis 100 000, oh, Yohana, vraiment, nous ne parvenons même pas à récupérer, même pas une localité, même pas un village. Likambo ango nini, libabe ango penza nini. Tala sikoyo, population a commis la frustration. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana.
Boni bisi bandi kubalandi wana boitu kolanda makanisi ya mwana mboka Maurice Liku na otali makambo maye mazali koleka na mwenyele mwa ekolo maye mazali kuzangisa kimya na bana mboka yeteni ena ekolo Congo Demokratike wana totika la sena secrétaire général MDCO pona kotali sinabino lolenga bete ki lokole pona kolobela lipanda ekolo Congo Demokratike wapi pa isili koko kusabongo mibu tuku motoba na mine itoka lokole na bililibi. Secrétaire général du mouvement des démocrates congolais MDCO monamboka Maurice Liku obolangala azalaki na masolo elongo na biso mokolo malelo wa pepai alekaki na kopesa makanisi maye po ya mibutu ku motoba na minei ya ekolo Congo démocratique ndenge yango tiko sepela lipanda libosio le beli ya biso Maurice Liku obolangala alobaki boye. En tout cas 64e anniversaire il y a indépendance na biso ezali très nécessaire surtout pour na biso baye et puis na nouvelle génération oyo ba sali ba classe et pe sa biso pe mayele to mekanano to réfléchir nano moi mouke metala mayele nini na bwanya bango bazalaki na yango bazui indépendance. Peut-être que vous avez indépendance, mais vous avez une idée, mon côté, que vous avez un peu s'enrichir, pour que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, non, vous avez un peu de temps, vous avez un peu. Alors, il faut que vous avez un peu de temps, qui se disent, oh, kuna, moi je suis intellectuel, moi je suis ceci. Alors que moi je peux dire que bon, vous avez un intellectuel. Et ça l'inde bango ba papa na biso yo ba jola ki biso indépendance ba la kisi ke ils étaient des intellectuels mais actuellement ba to ba ko confondre instruction oyo to zoaka na université na intellectualisme ils allaient très différent au moni oyo to zoaka na université donc ndeke ko zoa mayele te hein mayele ba bota makana yango mais to zoaka nde ba instruction. Mais au koyo ka yonga professeur, ngai docteur bona boy, metala nanu mboka na biso. Mboka na biso ndenge to komi oyo kutu na conférence nationale souveraine na discours ya général Mayele alobaka lobi le pays des professeurs. Mais ba professeur ango omona bango sur terrain okuta la même lobi mais ce n'est pas possible. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sango mosusu bandi ko banani boye bate mwana mboka Marius Trésor Boleko a cela ki na biso mokolo mwalelo wapi pai ya kobaki na kolimbola na bozindo makambo maye mazali koleka na ituka ya mai ndombe sima ya maponomi ya bagouverneur ko selema Flori Mbenga pe lola kinyamba bapesi biso bolai bwa sango to kalokole nini zali koleka na ituka ya mai ndombe mingi penza na ngumba inongo. Mwana mboka Mario se Trésor Boleko alimboli yango na lolenge loye. Tour ya élection c'est la pas qui na main d'homme les ala qui annulé au niveau ya Conseil d'État. Pour nani pour ba preuve te kanyaka etambola ki ba preuve que ba menace de mort et cela qui na risque ba député ba preuve de nyoso wana les ala par infraction pénale. Or ba infraction pénale ils allaient pour se traiter au niveau du Conseil d'État. Ils allaient pour constater à quoi qu'il est la Cour constitutionnelle. Ils ont mis la Cour constitutionnelle et ça, ils ont mis la Cour constitutionnelle pour qu'on soit un le Premier ministre. Alors, le légué verdict au Conseil d'État. Et si le Conseil d'État a commis le CENI, a notifié le candidat même au si vous êtes dans la CENI, a compris le résultat définitif, le résultat au Yasuka. Pour que vous compreniez ça, c'est pour ça que vous avez un moka à l'ordonnance pour faire ça, pour un moka, et même Pascal Moukoulokunda, dans le Bénénaïe, pour que en tout cas, la province est à main d'homme. C'est l'occasion de la province de la Moga, pour le tourner au Solamino, à Katia, vu la Inomo, puis la main d'homme est dans le Mobima. Marche à l'arrivée au Salema, pour soutenir la justice de la Bissot. N'est-ce pas, c'est bon, Bakamo, le Bakaka, la justice élève une nation, et puis ensuite, il y a beaucoup de choses qui sont en train de se faire. Parce que tant que dans la campagne électorale, il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Moi, je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire.
population de son et bien là qui comme il y a aimé Pascal Mongolokonda au Lazali à la fois élu national la ville à Inongo, élu provincial la territoire à Inongo, sénateur et l'Oyo gouverneur de la province à Maïdon. Dès à partir d'ailleurs vision à beaucoup d'amour écoutant la parole déjà d'ailleurs mon comme individu à Sade Nisala et bien la carte à Maïdon dans tous les territoires indistinctement. On le peut essayer sur occasion pour être mandat ou amoureux d'amour na cibler nos sons et vos capitaines. Tokanisi te bakambi ya seni bakuleka koko kisa bosenga ya bana mboka pona kopesa na bana yetuka ya Mai Ndombe moto ya kokipe ya bongi pona kokamba yetuka ya Mai Ndombe lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana bandiko balandi toko basi na sango etali etuka ya Mai Ndombe pona kotali sana bino lolenge nini bana mboka yetuka ena bazali kosenga te mwana mboka Aimé Pascal Mongolo Kondai babongo na kozwa mukumba ya kokamba gouvernora yetuka ya bango ya Mai Ndombe toka lokole na bilibi bana ya Inongo netuka ya Mai Ndombe mpiso na miso bazali kolela pe kosenga na bakondi ya mboka te bapesa bango moto na bango oyo baponaki mpona kozala lokola moyangeli to pe gouverneur ya etuka ya Mai Ndombe toyoka bango moko sima na mosusu ndenge balobaki président de la République Fatih Béton, biso ba mama, le voter qui ont massivement la Mai Ndombe, on a aimé Mongo, yoli kambo le qui na inyongo le qui a voté, ma kambo ba député na ndako pour voter aimé Mongo te. Monsieur le président Fatih, tango ya qui na inyongo, on le baki to pone la yo mutu moko ya inyo takre, oyo koki ko confier ma kamuna yo, oyo koki ko bonza mboka, on le baki to pone la qui yo aimé Mongo. Ayepe to salina ye mais comment na makambo ba gouverneur ba koti ti tricage na kati ba du ba député ba kimisi ba ngote ki ba ya solo bana ya Inongo ne tuka ya Mai Ndombe ba zeli kolela mwana mboka Aimé Pascal Mongolo Konda oyo bango moko ba kobenga kalo koko nyongo pona kozala moyangi le tope gouverneur ya tuka ya Mai Ndombe pona kokokisa makanisi ya tata mokondi ya ekolo ya kotombola Inongo pe tuka mobimba ya Mai Ndombe lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana bandiko balandi tosukisa sango mokolo mwa lelo ne tuka ya Congo Central mingi penza na engumba boma pona kotalisa na bino lolenge nini bana mboka baye bakosalaka mafuta ya mbila pe mikakatano miye bakokutana kana yango toka lokole na bilelibi mafuta ya mbila ezali mafuta oyo ekosunga ka bana mboka kosalela na tango ya kolamba pe kosala makambo ndenge na ndenge na boye bapandi sango bakobaki na kokende ne tuka ya Congo Central mingi penza na engumba boma epai wapi bebaki bongo na kosola na boko bana mboka engumba ena bebazala kana mosala ya kosala mafuta mbila wana bana mboka baye bakobaki na kotalisa mikakatano to pe risque e bakokutana kana yango nzoka nde mwana mboka mosusu na ngambo na ye akobaki na kotalisa bisale libie bikosunga kabango pona kokata mbila yambo ya kokomisa yango mafuta na boye toka bana mboka baye ndenge babeta kilokole moko sima na muninga mingi kopi yango to salaka tuna uti kokata mbila azo propose na sala mafuta ndo yango zo moto zaka na kafoyage tel makopi yango misale za te biso ba tu sans kafoyage donc boye ka tozo vivre ndenge na kati yango ndembo na kopapa ngo après quelques deux jours na lokoti yango après na meme yango na machine ya mafuta ndo to tok saka ngo nano tanto to ke si après to dingisi na tono wana to sala ka mafuta après bimi na ngo mafuta en tout cas soki kutu ke komi necha mundele to kosepela makasi ndenge to sala ka tonyo kwa maka kubaloka na njete wana doke ba risque za kaona ibele za mingi mingi posa nangu awa na misala na biso oyo ya liboso ezali
ba elema oyo tokoki kosale la musalango ba elema ngo ezali ba machete et puis ba serson oyo tosale laka tozala ka un peu difficile pona kozwa yango ko tozana biso na balage tozana makoki mokoti mais divi ke tosala kaka na mwa moke wana tozwa ka yango ka tosale la mamonyoso ba famille ezato ana basi na banda kubana bon tozoko ka ko ezoko ka ko sifir biso te par rapport face tozo sale la yango tozo senga epana bango soki makoki kozala pona biso basunga biso po bapesa biso ba elements oyo ekoki kosunga biso na musala oyo po esala ma très facile lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana ya solo bandiko balandi sango ye tuka ya Congo central nde suki sima eto bongisi ki pwevno mokolo mwa lelo botondi na mna banso bolanda ki yango botondi na Bruno Nzinga pe Georges Libenge ba basunga ki biso na ngambo ya Masini pe na Bokambe ya Florin Benga elongo na montage ya Fabrice Ngudi nde totomela bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.